Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Contrairement ndenge Jazz alobaka ke ye moto apesanga elengi ya TV, na ngai na rectifie eloko wana, nazwi occasion lelo. Jazz apesanga elengi ya kokóma chroniqueur te. Ngai nakóma chroniqueur par rapport ya circonstance wana, c'est-à-dire naye na projet, bayese baoblige nga otala bandi bango makambo na ngai na Jazz alaka te. Ocomprendre kuna nini esenga ah yaka bwami na ngai abime, ah mama, moyen te. Ngai bino tosali 2 jours, tolia, tolia ti, tolia ti. Ah donc mama koya wa tout ça, bani mon cher, na banda olela na palais, nalela ti nafandi, nasala na prière moko intérieurement na bi Dieu continuer beauté. J'ai là, c'est ce jour-là que j'avais compris que na minute oyo faut nga nde natelema komere na biso akoka te. So mpe na bando obunda kaka isk isk, naluka nasi po idée nanga, projet nanga mayini, projet nanga na mare na biso komeke na vide médecine, poso na vide médecine, naoyeba na kosunga mama na nga, bandeko na nga, tout ça. Projet na biso pene ezalaki bongo. Et maintenant sikoyo projet yango ekatani. Entre batribunal tosuka na wana, zela nazoya wana, nazoya wana te, zela nga mpe nazosunga yo mpo yango nde ezwaki plus ampleur oyo eningisaki mpe makasi malgré na côté musique. Sikoyo, qui est le fondateur to babaka le créateur ya nkombo wana Tribunal? Voilà, eza kaka koéclaircir bato. Première émission ya Tribunal nasalango, nasalango na Julien Botalata na Pamela Shekola. Pamela Shekola, place aza aoyeba kala nayebi te soki abeta histoire yango. Ngai na ye toyebana, tonomema babende esika moko kaka nde tomona bafilm pa toandi kosambrasani, tobandoka na basoni pa boîte moko ezalaka kala na banali ya boîte moko ezalaka kala. Ntango na tie totiani kaka minoko beto ye soki azwi lino na posanga na ah ezoswa me nakotika te, nasuka nasuka ta makila. Vino na parcours na mobimba, otali soki nayebaki. Nauti oloba ngo tout à l'heure, c'est-à-dire ndenge na embrassaki bato ya presse en ligne, na regrette yango fort lelo. Cher, nayebi yo, on a passé des moments très difficiles, très difficiles, ke omoi mpena motu no nde navandi boye nanola mpena nalamuki, nalamuki depuis ntongo ti soir, nalali mpe mia nzala ko eloko olia eza te. Nalamuki mpe mwa malamu ondo mpenga shawarma, c'est-à-dire ongo mpena donc naoke mpena pa bato ngai noya mpena naye pa bato naye mpena na pala bato wanti na yo ta bino nzoka na mia. Katine. Voilà, bonjour, bonsoir, la biso ya Congo Liziba TV, balandi ya Kevin Epanda Lekechu. Autrement dit, les mannequins de Kinshasa, mopanzi sango ya solo. Nayebisaki bino YouTube otikela ngai, TV bozwa na bino parce que TV nakoka na nga te. Mais YouTube nakotikela mutu nzela te mpe temps ekozala te parce que Lekechu yo, parce que Lekechu aza na bavie na ye ebele, bapeti na ye ebele, bamasa na ye ebele. Wababi napesi ye so ba joyeux anniversaire wana vie na nga moto aza na mbongo ebele na minute oyo mpe na minute azalazala déjà ya Papi le Roi, la carte limitée, formule asuka bilanga ya hero. Joyeux anniversaire na yo, vie na ngai Papi le Roi, carte illimité, formule ya suka. Mpe nabosani te, baza wana vraiment, bazalaka wana vraiment. Namoni José Ndombe Showman, premier ministre, napesi ya moto bisika azali. HP Redo, napesi yo bambote bisika ozali. Bolandaka landaka nga très bien, totalanaka talaka, ezalaka toujours bien. Mpe ya Willi Musheni etolo, malgré ve na nga aza na hôpital, babonne guérison, baza kosala ye système po vie ezovimba kaka lokola levure, etolomo eza kovimba, ezosala bien. Mpe nabosani te si ya Molex Aigle Noir, motema ana la pato na vie na nga, napesaki yo nazo te, nazongisa lisusu, esala toujours bien. Toza na rubrique nazosalaka émission na biso kati, nayebi ke bomona ye wa tunga aloba kati ye bato nyonso sans rancune. Tosala yango kaka bongo nde tomesana kosala. Lelo naza na ye ndeko na ngai, confrère nde babengaka kaka Vincent Toulouse, oyo alekaka alekaka na ye trop te, maleki kaka po Lekechu. Tala kaka, balinga tosala, tosola na ye kati ya Vincent, bodécouvrir Vincent aza nani, auta wapi, ti lelo akomi Vincent Toulouse. Tokoyeba yango awa na émission na biso kati, ezalaka bien. Namoni Chichichi Bola, napesi ye mbote. Vincent Toulouse, boni? Ouais, tranquille Lekechu, et puis bonne guérison na mauvais Willy Moucheni. Okipe pa na sikoyo na kopona bato bato babulola ko fort. Eloko wana mpena na bato moko tozali wana doya mpena singa nini Lekechu akumisaka. Abenga vieux na biso Willy Musheni etolomo yaka par rapport à nini, donc babulelako fort fort. Ah. Eh. Etolomo par rapport ya neti bavesa neti mpe namoni, c'est bon, tosala émission, mais namonake awake, c'est bon. Non, eza na kaka vieux alingaka bongo mpo ekendaka bongo, ezalaka bien, bamarché ezala dele bon. Voilà, en tout cas naza nanga bien, naza bien. Donc nasepeli koleka na kati. Babi, il faut koreconnaîtraka so ozo reconnaître baninga yo mpe bakoreconnaître. Alors doit se dire mpena ye mikolo Leketchou dans les bons. Merci, Vincent. Dans les bons. Donc on sent vraiment que ozo frapper, ozo frapper toujours derrière l'actualité. Donc et surtout bacourage na baidée na bamotivation oza nango. Donc ngai na encourage mpe na bakelo bafleur, voilà. Eza motu moko abileke tu yo ozoka Vincent Toulouse, boza bato moko mpe boyaka na bacréativité, babengaka créativité, boyaka na baidée, boyaka baidée. Tolinga tosolola, bato bayeba nanu Vincent Toulouse auta wapi, abotama wapi, Vincent Toulouse aza nani. Tosolola ya lisolo ya tofani, tosolola siko, toyeba, todécouvrir Vincent Toulouse. Non, Vincent Toulouse aza né na RDC, na Kinshasa, le 14 février 1900 point d'interrogation, 1908 point d'interrogation, donc na série 8. Donc papa na ngai, comme mobimba na ngai, comme papa na ngai, donc Vincent, comme kuta mère kuta modifia en fait comme na ngai ezalaka Vincent Chisindi et Chiluizi Chisindi Mbangu. Parce que ntango nabotami, mpo ya kombo mpena papa aboti nga, parce que ntango nabotami wana, mère na expliquanga, mona yango eleki molai trop, alongoli Chisindi et puis abi ah, Mbangu, baninga nde bando otumboli to so akoli Mbangu, Mbangu, alongoli so m wana, etikala Chiluizi Bango. Mais de mon vrai nom mpena, kombo na nga mpe nayebisa kutu mère nga abi te, nga fo nazongisa yango mpa mwana na nga, mpo wana ya kombo ya père. Donc mama na nga, père na nga aza moto akatanga, Katanga mpena bakolo nango, et puis mama na nga Léonie Ntimba Kapela, ye aza motu ya Bakongo, Mutandu, Mutandu Munderi. Donc voilà, naza ici d'une famille nombreuse, côté ya papa, côté ya mama. Donc ngai papa na mama naza nga moko, mais mama naza na bapetit frère, côté ya papa naza na bagrand frère na bapetite sœur. Donc voilà un peu. Désordre boye nini? Désordre mpo na mwana makango ti nde bolobaka eloko olingaka yango te. Non, en fait, c'est à dire que naza, donc nde nabotameli, nabotami, mère na biso aboti nga, père aza na famille na ye. Mère na biso nde baboti nga, esimbi te, mère acontinue vie na ye, père mpe acontinue chemin na ye azalaki liboso. C'est-à-dire père abalaka na ye, mais mère aye nde kobebisa libala. Aye kobe. Donc voilà quoi. Donc yango wana, c'est pas cette volonté ke Nzambe alinga tobima, tozo résister na mokili. Donc nga père adaye na 4 ans. Donc vieux nanga kufa, ouais, na 4 ans, et moto abokoli nga mpenza, mama na nga. Mère na biso arécupéré nga la na kokisi. Donc le vieux adaye, mère aya récupéré nga, namovanda na ye ti Pardon, to comprendre non bien, ntango yo obotami wana, père arécupéré yo wana, ozovanda na mama mosusu? Naovanda na mama mosusu, na mama, donc mama ya bandeko na ngai, voilà. Donc navandi na bango ti donc nakenda kuna na une année, naye kolonga kuna kala ya vieux adaye, po bavieux bango baza trop conservatrice quoi. Alingai bana, bana ye moko azala na bango, mais le père adaye, donc biso toza na mwa eloko mo neti nde navandi boye, nayebi ni papa kulutu na nga, ni tata mwasi na nga, ni ndeko moko ya papa na nga. Donc kaka nga te, mais na bandeko na nga tu tobotami papa moko. Père na biso ayaka Kine na mère ya bandeko na nga, bautaka Lubumbashi, bayaka awa ndosala na RTNC. Donc lokolo nalanda na nani, lokolo ya père yalo moso ezalaka nango na makila, mais oyeba te. Vieux na nga mpe azalaka journaliste na RTNC, l'autre fois OZRT, azalaka na OZRT. Siko ntango ayaka, ayaka na mère, esalaki bapériode wana batiombo ezalaka te, babiloko wane lelo eza te. Donc esalaka ele adaya, donc bandeko ndenge bayoka yango na nsima, akende na bango adaya. Donc nde toza boye, toyebani te, mais au moins on fait toujours cet effort là, koluka nini, tokoluka bacontact na bango, toyeba bango, mpo ta mosusu, bon, biso tobali bandeko mosusu, tobana biso mpe bakokutana pa na ndenge moko abe te. Mais ntango vieux adaye, donc ekomaki ke mère faut récupérer nga mpona bokama pa na ye. Donc nabokwami, baclasse, makambo tu, mère na nga moto asupportanga, voilà. Ntango mère ozwa na age ya 4 ans, bovanda sikoyo na mère, sikoyo boévolue ne mère azalaki mwana kosala mpe azalaki mwana bapossibilité na ye, to mère abalaki mobali mosusu, ye okuta bango, toyebi te, explique toyeba nani. Ouais, mère na biso abalaki mobali mosusu oyo baboti na ye bapetit, baleki na nga nyonso oyo naza na bango. Abalaki, mais mère obi kaka na ndenge ya kolukaluka. Mais biso tozalaki na, tozalaki na mère, bazalaki na lopango na bango ya famille, lopango na bango ya famille. Donc ngai moko nabokami, nakoli na lopango wana famille. Mère azalaki na bapale na ye, ozalaki oncle na biso, papa Badadi Likambala, azalaki na bandako na ye. Donc ezalaki lopango ya famille. Papa na bango, bango basomba. Bon, papa na bango bati bati bango sikoyo batikali wana. Bon, ntango bango basombaka, ezala na bandako ya mabele. Bon, sikoyo bango baye, moto ya motu atongi tongi bandako na ye. Donc mère na so azalaki na bapale na ye, en même temps aza na baactivité na ndo osalasala. Lopango ne pa na bango. Atongi bandako, atongi bandako na ye epa na bango. Père Badadi Likambala mpe atonga bandako na ye. Donc père Badadi Likambala azalaki na porte na ye, na mwasi na bana na ye, biso mpe na porte na biso, et on vivait comme ça na bandeko na biso mosusu baoya, tout ça bani. Donc c'est comme ça qu'on vivait, voilà. Ti ngai nde naoloba, moto atangisi nga banchiki ya mère na biso. Donc banda primaire, secondaire, humanité, université. Donc mère na biso alaki, azalaki te, aza mpo amanifestaka nga bolingo wana ti lelo, mère na biso. Donc soki eza mpona Vince, en tout cas aza prêt ya kobimisa baénergie ne nyonso mpo ngai naza satisfait. Donc atangisi ngai na bavolonté tu. Ngai natekama na mère na biso, ezaka mpena nauti mpe na nchiki, babengani ngai na nchiki. Mare mpe nazwi de maputa na ye, abimisa, apesi ngai eteka na Koweït. So nateki, nazwi laka, alobi na ntongo nafuti so minerval. Pardon, nde toyosinga mère na bino, ntongo boye ovanda, bovandaki na lopango koko na bino te. Bosiko papa oyo okuta omela no abalaki, libala yango ekufaki lisusu to nini? Te, bazala, baza ensemble. Bon, en fait ezalaki nde nini, donc père anovanda na lopango na biso, voilà, anovanda bongo mpo eza te azangai mbongo akende ofutela te. C'est-à-dire mère apréféraki avanda ne wana. Bon, bazalaki na baraison na bango mo, bapréféré bavanda wana mpo na makambo na ye, baactivité na ndosala, esengai fa azalaka na kati ya lopango na lopango na bango, voilà. Donc père, mais un moment mpe bayaka, toyaki mpe kolongwa, tokendaki na lupango kuna na père mpe. Moment amonaki kaka eosimba te, azwi ndako na ye, bakendaka après, voilà. Donc ngai eyosalaki, donc moto akolisi nga mpena basacrifice, makambo to yaki mare. Siko mais banchiki na nga ezalaki plus supporté na, donc apesaki bapale na ye wana to atonga, adédiaka mpo na nchiki na nga. Donc natanga mpena, nazotanga so ye moko mwa contretemps onde eyaki mpena, mwana otekeli puta mare. Donc mare alingi tozala na problème ya nchiki. Eti mpe na bani bamédecine, G1, G2, G3, D1, mpepe mo eye bateka lupango. Pepe pena eyeke non, faut bateka lupangu, bateka lupangu. Mopepe yango eye ye ye pena. Sikoyo maloba père na bango ezalaka ke lupango wana eza village, c'est-à-dire mpo na ye eza place oyo bato bando se retrouver, bando vanda. Donc moto akoteka yango te. Ben mère na biso sikoyo abando respecter maloba père ya père na bango, mais tout le monde bazalaki contre telle scène ke bango même kobulele mère na biso mabe ke achangea mikanda lupango, atiaka kuna kombo ya Vince, moi Vince akoma lokwa héritier lupango. Il disait des bêtises. Bon, bafedadi, bafedadi bango baza na bango bana, bana lokwa biso wana. Soki ezalaki bacousin bauta bamboka na baintoxication ya bato oyo bazalaki na Kine, bana besoin kaka na Kasavubu, kaka tozala na farage, do to wana opala na farage, baintoxication ya bato ya bamboka. Donc ekomaki nire ke non, mpo lupango eza wana, moto ya moto atongi. Soki ekomaki onire ke non, non, bango baobénéficie te de fait que bamare batongi, bango batongi te, bateka kaka moto mare. Mais soki mpona kobénéficie ngai na même près, topesa bino ata bandako bozwaka, mais mabele oyo etikala rien. Ti eyosalaka mare ado résister kaka, résister. Nga ntina jour mosusu naoleka, nayoka bacousine nanga mo baotonga mare, baoloba mare oye kuta olakisa nini, monaka intérêt mwana na ye. Nakende esa mare ngai moni makambo ekotisa na sa mabele cd tika mare ayebisanga bina ngai na cd te. Me na suko nde maboko baoteka lupangu. En tout cas eza bahistoire, hein? Donc basololaka bien te kote mbongo bato batekela. Donc basolola mpena bien te, à tel point ke nga, donc première difficulté nanga nazwa, nazwaka ya liboso chiki. Donc natanga na D1 na boye boya wana nde bateki, efacilité nga nafuta mwa baminerval banini mare. Donc so na biso monta mare bapesaka mare, donc okolela sikoyo mare, mare so mare na biso. Nga nde naka montana na fasha na bisi me nga biloko ozwango te. Mare susu kaka bamitema mo belelo nde na yo nde nakoli losiko nde na yo comprendre mitema mare na biso. Asenga Vince oyo ya mbongo na biso te, mbongo na biso eza tikela bango, bamoni balia, balia. Et puis elle me disait la vérité, parce que lelo de tout le monde là oyo bayaka mpo bateka lupango wana, tout le monde aujourd'hui, en tout cas, il se retrouve dans la pauvreté plus que même nde bayaki liboso. Ocomprendre? E moto oyo bamonaki ye mpena nde comme ano bénéficier, il faut tokweyisa ye, azanga, asila. Ye nde sikoyo motu Nzambe atomboli koleka bango tu, mare na biso, à travers nga mwana na ye. Ozo comprendre? Donc ntango sikoyo naye kozwa badifficulté nchik, eyosalaki mare ake, ake, ake Matadi, esinga bi: "Ah Vince, mbongo oyo." Mare aso sikoyo bakendaka Matadi mpo ve mobali na ye aza, aza akumbaka babalinière, babateau, banini. Esalaki akendaki kuna. Sikoyo fale bango mpe tu balande na ndenge abulo kuna. Ta bakomuna, esinga bi: "Alaro oyo mieux vaut nasomongo ata mabele mpo namonaka eloko na osala na mbongo." To mare na biso asomi mabele mona Matadi kuna. Et je te dis, il y a un moment, mare na biso na ye père ya banani na ngai ebanda osimba mpena su te, ti eyosalaka ye afenta mare na biso ke avoyage, ake bamakambo. Nzoka excuse, akimi ne charge. Asundola mare na biso na si na baleki 6, ezala 6 wana ngai na otanga. Asundoli mare na biso na Matadi, 6, 6 enfants. Nga kote oyo, nga moko naa na boulot te, nasalaka nulle part, naofutela studio moko ya 40 $. Mon cher, nayebi yo, on a passé des moments très difficiles, très difficiles, ke omoi mpena motu no nde navandi boye, nanola mpena nalamuki, nalamuki depuis ntongo ti soir, nalali mpe mia nzala ko eloko olia eza te. Nalamuki mpe mwa mana mondo mpe nga shawarma. C'est-à-dire ongo mpena, donc naoke mpena pa bato, ngai noya mpena naye pa bato, naye mpena na pala bato wanti na yo ta bino nzoka na na mia da naozela mpena ke no ti ta mosusu bokolamba. Balembi na bango, ozoyaka Fredi aza. Donc mwa mpena naye mpena na pale, omonaka naye otala yo, nzoka na na grand mia. Siko nao espérer ke ta mosusu bokolamba, botielinga mpe na dame likemba, likemba, likemba. Ovanda mena babenga soki mare na bino kutu, donc depuis lobi ya dame te, donc mystique wana bana na Matadi baobengi. Sikoyo nayebaka jour yango nafandaka na palais boye wa. Sikoyo palais mpe naofutela studio garantie se sila nafanda. Sikoyo Nzambe asalanga, naotanga mpe su te, moto afutelanga ncika aza te, moto afutelanga ncika aza te. Mais nano okende kaka, naokende kaka, naokende kaka, naokende, baobengana, naokende kaka. Ekotombe babiloko yango elandanaka, eyotombe. Tant tobandi osala, bandi basali première session, nga nasali te mpo nangi na lar te. Deuxième session, nake na fofila, na fofila mpo nasala baexamen. Naokota basale ta mosusu mwa 6 heures, nga si nayaki na batami na saban, naozela so bato bakoti, omona bibi. Donc naofofile kaka mo baya baencadre nga mpo nakota nasala examen. Tosala mpe baexamen. Nga Nzambe apesanga mpe na mayele, naka vraiment intelligent na chiki. Eyosalaki na beta session unique wana, ntango basali biso, badélibéré biso, eyosala ke nayaki kaka na manque ya, nayaki na manque ya cote moko. Donc cote moko eyalaki te, mais position nangaki bien. Donc so batieka cote wana na mati nchiki, na mati D3 noro. Jour baodélibéré biso, naya boye, nakutana na apparitaire, na expliquer apparitaire. Sikoyo ayotimbelaka ngai nafuta minerval te. Ayesinga: "En tout cas yo, mpo badélibéré yo, il faut kaka ofuta minerval." Minerval, na expliquer na banda, na expliquer apparitaire ndenge nini naokemba. Ayesinga bi: "Ça, c'est pas mon wana, ya vi na yo, ya vi na nga te." Ah, nabi ba mosu apparitaire alobi kaka bongo pa motive ngai, nazonga nanga mpe jusque oyo baaffiche barésultat na ya mpena boye, bajournal nga nazwa te. Sikoyo ozocomprendre ke ozwi te te mpo wazoba mozwi te, mpo ozangi mbongo ya kofuta minerval. Nalelaka jour wana, nalelaka. Nazonga, nabima na université, na baluka, natala université na biso wana ISK. Naloba nakotisa makolo na ngai na université osu mokolo nasomba motuka, mokolo nasomba motuka na vie na ngai nde nakota sui na université oyo. Esalama mpe bongo. Nabima, nake lobi nango, babengi nga pa petite sœur na nga. Ayesi nga bio: "Ah ya Vince, yo kuna nini?" Ayesi nga: "Ah ya kaka bwami na nga bi." Mais ah mama, moyen te. Nga bino tosali 2 jours, tolia, tolia ti, tolia ti. Ah donc mama kweya wa tout ça bani. Mon cher, na banda olela na palais, nalela ti nafandi, nasala mpe na prière moko intérieurement na bi vie kocontinue boye te. Là, c'est ce jour là que j'avais compris que na minute oyo efo nga nde natelema po mare na biso akoka te. So mpe na bando obunda kaka ISK, ISK naluka nasi po idée nanga, prochain nakoma nini, prochain nanga na mare na biso komeke na vide médecine. Poso na vide médecine, naoyeba na kosunga mama na nga, bandeko na nga, tout ça. Projet na biso pene ezalaki bongo. Et maintenant sikoyo projet yango ekatani mpona difficulté mbongo ya te. Famille yango bapanzana na bino déjà. C'est-à-dire famille oyo, bafamille oyo ezalaka mpena ke Po même nga aloba yango, même chiki na nga, même soki ebebaki, bon, omoni yaka moto eloko barejetaka yango ezalaki lokola omoni na ndenge famille ya kota, mais nayaki le seul, la seule personne oyo napousse baclasse mosika bongo, comprendre. Donc quelque part mpe bamisusu bando osepelaka bango te, parce que nabeta baporte ke talanga mpena position eza bo osanti mpena ke osenga mpena motu. Dadi licencié. Te, ve dadi licencié te, ve dadi licencié te. Atanga na ye, mais akoma na ye bamosika mosika te. C'est-à-dire osentir ke obeti mpe baporte, mais moto afungolo aza te. Donc c'est là que j'avais compris que te, il faut natelema na vie et nakomaki kaka koprier, koprier. Et moi personnellement, bon, eza nango na ndenge mabe te, na voue nga na pratiquaka développement personnel, badéveloppement personnel, c'est-à-dire quoi? Nde toza boye, biso bato, Nzambe apesa biso bacapacité moko boye ntango obotami, e capacité wana evandaka na eloko babengaka subconscient. So subconscient wana, soki oyebi koutiliser yango, esala. Donc c'est-à-dire oyo to oza nango mposa ekokisama, ekokisama na vie na. Alors eza na bacours, faut kolanda tout ça, banini. Et par rapport ya, c'est-à-dire à un moment je me suis posé, nga mi posé question moko abi: ah Nzambe, tosambelaka, topriaka. Nga mare nga bakosambela yango na banga te, na bamare na biso, mare na biso, niveau apriaka, niveau abangaka Nzambe. Donc nayebi te tiko na banga bi, mais so ezalaka mpona kosambela kaka, mais tokosouffrir boye na vie te. C'est que eya na makambo mosusu, peut-être eya na bavie oyo tocomprenaka te. Et moi personnellement, je me suis dit: je dois découvrir qu'est-ce qui empêche que vie na biso efungama. Et je vous dis que pré wana ya vraiment baévénement ebele, peut-être nakoexpliquer te po eza émission. Eye koarrive un moment, nayaka kozwa, navandaka boye, nazwa eloko moko elanga na motu. Bandeko bazo, namoni baange, namona image okwa baangelu baosepela banini, namonaka image moko elinga na motu. Bele motu te. Te, yoka baida yango, parce que ota namoni yango bu ede mo elinga, ah, baangelu baomela, baomela eloko moko, baosepela. Nga bi ekozala mpe publicité, masanga moko boye, masanga moko boye, masanga moko boye, baangelu baomela, eyelingaka bonga, ekozala maltine. Et c'est là où tout est parti dans ma vie. Na concevoir publicité wana, na concevoir idée wana, nakomi, naluki bato basala storyboard, bato basala publicité bayebi, basalinga storyboard, makambo tu tokoki proposer na Bralima. Mon cher, na banda nakoma soki moto baprojet, oke na projet oyo esimbi, toye na projet oyo, nake na babralima na babwa eya moko, mona bazotambusa yo nga bacompagnie nyonso eza na ville wana. Na kota eye koarrive na osala projet ya mibale, SMS Libanga. Donc c'est-à-dire musicien moko olingaka mingi, wana naosala yango teke journaliste te, nasalaka médecine, baide ezoyelanga. Namoni ke mpo na biloko natanga, babaka eloko nyonso eyela yo, banda nao nango, parce que peut-être ekozala mwa lumière ya mokie wana, soki opasuli mwa ta mosusu, lumière ya monene nde eya na nsima kuna. Parce que ngai na ndolamuka na ntongo, mon cher, donc tala na bando nakozala, nalamuki ntongo, na lave, na bimi mpesa ke nayebi te, nando tambola nanka mpo babiso oza besoin makambo elo na vie, kovanda tozela bouger yo nde kende. E na ezali na pratique na baprincipe ebele ya vie, e baprincipe wana tememanga place wana. Ntango nasali projet wana, SMS Libanga, ke musicien passé 24 heures na fan oyo alingaki mingi. Et puis et ntango nakomi projet yango, nakei nango na Vodacom, nakutana na Albert Mboyo, aza directeur marketing ya Vodacom. Ayebisi ngai bi projet oyo vi bamusicien so nde bazalaki kosimba te. Naye kopropose ministre mo, amemi ngango na Tigo. Ntango komi na Tigo, bato ya Tigo bakoapprécie yango. E bato ya Tigo, jour babengisa ngai mpo tosola na bango, babengisi ngai, avait une dame, so nani, so madame Esther, so madame Esther kombo ekimi nga mpo mwa kala, na Julia, voilà, madame Julia, madame Esther. Babengisa nga na Tigo oyo ezalaki ekoma Orange, eza sur na nini, na Gombe wana. Nakoma wana, bayambi nga, babisi nga, babi: non, projet no eza tellement bien, mais pour l'instant biso tokozongisa eloko ya 30 ya revenu oyo ekota na ba SMS nyonso ekota na pendant boni na bavote, yo moko osa chargé na bachaîne na bani. Bon, quand on pense grand, on se limite pas. Mpo na ngai namona eke eosimba, donc nazalaki na limite. Sikoyo ngai nani nga bi: bon, maintenant sikoyo journaliste oyo nde akonosala wana, wana eza bino nde bokopesa nga to ngai naluka esi nga bi te, yo nde fosala yango. C'est comme ça ngai nakoma chroniqueur. Bayebisi nga bi: yo nde mutu okosala yango. Ngai nayebisi nga bi: ah, me ngai na chroniqueur te, nasala chronique musicale te, nayebi kuma namona yango na TV. Bayebisi nga bi te, comme projet eza ya yo, yo nde moto oyeba ndeni na koyeba kopratike yango. Contrairement ndenge Jazz alobaka ke ye moto apesanga elengi ya TV, nalingaka na rectifie eloko wana. Nazwi occasion lelo. Jazz apesanga elengi ya kokóma chroniqueur te. Ngai nakóma chroniqueur par rapport ya circonstance wana, c'est-à-dire naye na projet, baoblige nga. Jazz, eloko ayeda nga eza kosala nga bacahier de charge, c'est-à-dire que comme ye aza moto ya TV, ngai nayebi makambo ya TV te, nayebi makambo ya TV te. Nake nanu na nakesala formation moko boye, nasali formation, mais comme ye aza na expérience, mpo ye kala nayebi te soki abeta histoire yango. Ngai na ye toyebana, tonomi mama bende esika moko. Nayebaka te soki bahistoire yango boyebaka yango. Ngai na Jazz toyebani ne na farage entre Lubumbashi, Gambela. Tokende omema libende, sadi ngai na ye omema libende, Jazz mpe omema libende, toyaka bana ebele, toyaka wana nde par là tosali ne connaissance. Ekomi mpe toba na quartier moko, tokutana, ngai nayeba ye kuna. Donc na bantikala omoni nulle part part wana, tokomokutana mpe tokomoseko, toye na masolo. Na yebisanga ke non, ya uti boma, aza na besoin tosala baémission moko ya musique. Aza mpena ayebi mama ya musique nde ezala te. Ngai so nayebi mama ya musique, nayedaka ye mpona baquestionnaire banini, c'est comme ça, mpona kosala ye baquestionnaire, parce que ye ayebi nde makambo ya musique te. C'était comme ça, c'était comme ça. Ekomaki baémission ntango moso mwana concevoir baquestion oyo amonika sepe nango azwi, amonika sepe nango te, azwi te. E tokomaki kotambola na ye, tokomaki komona ntango moso ake mwa tournage moko boye, mwa nini mo mwana aketika ye, ocomprendre, etant que mwana quartier. Bon, naketika ye, asali mpe émission. Bon, c'est-à-dire pas toutes les émissions dans d'autres comme les questions, mais il y a quelques émissions pour Jazz ando s'intéresser à ma musique. C'est comme ça qu'il me disait, tokomaki mpe kose côtoyer. Et après, tellement que moto ya moto aza na makambo na ye, un moment toanomona na biso su te, tokabwana na biso, moto ya moto asa, mais au moins on a de bonnes relations. Tomonani Jazz ndeni, c'est la famille, tout ça. Donc ngai sikoyo ntango na bandi bamakambo na ngai na Jazz alaka te, ocomprendre, nake osala makambo wana. Ntango baoblige ngai naye obanda émission wana na Congo Media Channel, Jazz m'a aidé na osala nga cahier de charge nde nini représenter conception émission lui, mpo aide nga mpo ya moto ya domaine wana. Et quand l'émission a commencé, tando osala na fimo Patricia, aza na Afrique du Sud sikoyo. En tout cas napesi ye mbote parce qu'elle a, elle a contribué na parcours na nga. C'est quelqu'un qui avait créé à moi, c'était une fille bolingo te, nini te, ndeko kaka simple. Tokutana na ye, na expliqué ye projet, parce que bando osenga mbongo. Tokutani na bacirconstance moko kaka boye ya Nzambe, elle m'a aidé, toke tozwi espace na Congo Media Channel, tobandi projet wana. Premier musicien tozwa yaka Mike Kalambay. C'est comme ça que moi je me suis connu avec le frère Mike. Premier musicien tozwa yaka frère Mike Kalambay. Lui aussi, il a crié à ses projets, apesa biso kaka mwa minimum wala tofute mpo asala makambo yango. Mais tant tosali émission, après bavote, mbongo sikoyo ofuta biso pe wana ezalaki lokwa 50 $, et c'était tellement insuffisant, moyen continuer yango ezalaki te. Et je vous dis que j'ai passé encore beaucoup de moments difficiles. Voilà, mama azalaka na Matadi, beaucoup de moments difficiles ti ekosala ke la personne qui m'a aidé, oyo naka mpena reconnaissant envers ye, eza mama Israël la Joie. Mama Israël la Joie, nayebi mare wana te ke toza na connaissance moko particulier, parce que un moment ekomaki, nakomaki sikoyo na kal mpo omoni nazwaki déjà elengi ya projet yango, nazwaki mpe so elengi mpe ya TV bandi oya. Siko naomonaka projet na ngai na soki esimbi, ekosala mpe nazwa lar moko ya bien. Siko fallait koluka eloko moko tianga so handicap ezalaki chaîne, po chaîne faut ofuta espace, bapériode nayaki so ba 400 $ par mois, naa nango te. Sikoyo naomoluka motu nini akosponsorize nga mpo nabanda kosala baémission na chaîne moko boye. Moto aida nga, mama Israel la Joie. Nakutana ye ka boye, premier tour nakutana na kutu nayeba babengana nga, naya boye mpo naswana na mare azalaka na palais, apesi nga rendez-vous, mayaki na palais to na ye garçon mwana ozala pa na ye wana Jino, tokomani mpe bapire na nsima. Naya boye, premier jour amonaka kaka na ye boye, bafasi moko wana, fasi ya kokonda, donc mbongo mbongo kaka kesh kutu kaka moko bando okangama nango noko. Navanda boye, amoni nga kaka boye: "Mesi, olingi nini?" Nayesinga bi te, nakuta mama eza papa bima. Ah pe nga jeune lokwa nga boye, obengana nga, bima koto na mosala, bima bima. Nazwi kaka babord nanga, nabimi, nazonganga mpe pale prai prai po wana mpe wana na prai kaka elo mosusu eza te, prai na kobima, prai na kobima. Je mosuka na prai na ntongo boye, esprit mo esenga nabenga so mare, nabenga mare boye: "Papa, oza wapi? Yaka na Bandal." Nayaka pi nakuta mare ngo libanda jino nga mona so nga benga nanga, nayebisi: "E papa, nayepa na ye." Tasiko nayepa na ye, mama ayoki nga: "Papa ayaka, papa olobi nini?" Ngai te mama, na expliqué projet ndenge eza. Bosiko oza mposanga asala ninga te, espace ka ya TV. Ayesinga bi: "Bon, lobi oya, elobi kende otuna baprix ya baespace comme ça." Nde nake tuna baprix, T25 batiaka nga 800 $, BRT batie 400. Naye na nga sikoyo, naye pa mère nga: "Ah mama, namoni TVS 1 eza cher, tokende biso na BR TV." BR TV 400, TVS 1 800. Nanga bi te, yo faut que TVS 1 abimisa 800 $ ne pia pia pia. Donc anima ando futa nanga 800 $ par mois na chaîne mpo na bando oleka na TV. Ntango tokende na TVS 1, babi tozela ti nayeba ezalaka tozalaka na juillet, babisinga nazela ti septembre, alors que fai tobanda bémission mpo na dosala sikoyo promotion ya biloko ya mare. Eyosala ke mare nayebisi mare asinga te ko ba mosu okende na bière lobi ofuta mpe 400 mpe nga 400 tia tia tia. Donc naka reconnaissant pa mare yango. Nga mpe nazongiselaka ya sincère na internet mpo nga naya na mema mare na internet. Ntango nabandi bémission, nabandi bémission wana, mais eyepesa mpena retour te. Naye okutana jour mona Marius Muunga, place aza na États-Unis, naye te soki se souvenir, parce que c'est un vieux, tosolaka ni bien. Ayesinga bi: "Vincent, naotala yo, mais moni bajaka bémission nosala wana, eyesenga fota na sponsoring. Tigo azoboya komiser parce que oyebani te. Soki ozalaki motu moko oyebani na projet na yo oyo neti soki nga Marius, donc il faut mpena bango nde basinvesti mpo bamusicien bano koboya." Nakuta na baFally, na baFerre, na baKoffi, na JB à travers Roger Ngandu, Papa Wemba, c'est-à-dire bango tu bando ebisangaka elongo nanga bi. Soki ataki nango par voie ya ba SMS te, c'est bon, mais dès ekoma SMS, Tigo aoganie biso, toganie nini? Donc faut bapesa biso cachet. Banosingaka ba 2000. Nga sikoyo na banda kozwela ngo papa eye sikoyo maesinga biluka nano osala émission moko oyo okoteka yo nano, osala nano oyebana comme ça, et après okozongela baprojet na oyo po baprojet no eza bien. Et c'est par là nde nayozwa bule nano osala émission moko Jogo Star, nayambaka bajoueur na TVS 1. Nandoleka na TVS 1, ntango nandoleka kuna, eyosalaki mama Israel moto ando futela nga espace po ye so afutela espace te, toyamba bajoueur wana mpe moko mozwa mwa 50, mwa 30. Okanisi mpe mare yo moko mpe obundabundaka, mais y avait pas vraiment koloba mpenake lar te. Nando okembaka, eyosalaki mama Israel akoka su te, lar eya su te afutela biso espace. Maintenant sikoyo il fallait na créer. Mare alobiki non, nga nakoka su futa espace comment ndamona bombaka bombaka kaka nde baidée alaka nde bato babaka bacréativité. Naye kozwa boule moko na misanga mo Fernando, que son homme repose en paix, c'est la personne qui m'a accompagné na parcours na nga. Biloko tuna ndo osala nanga na l'art te, mais mista na nga naka monte, ye mpe moto alakisanga montage. Donc mista na nga wana akufa na Ngola, atukufa année dans 2016. Donc ye moto animela baprojet na nga, c'est-à-dire nayi so na ile idée tosali la rupala aza kuna te, la rupala aza kuna te. Naye opropose po ye tozalaka jour mona ba 6 heures nalala chez, naye komonter le mo na propose nga bisi ya tokosala mpe émission moko bondi ba CNN nde balekanaka bao bazwaka ba 2 minutes basaleli promo. Biso tokosala émission moko boye teke tozwaka mpena 15 minutes, tosalaka promo ya activité moko. Asinga bula yango ya bien nga bien neti bamaison d'habillement, babiloko kaka batekaka tekaka. Toke tolobeli yango, bafuti biso la. Ah, bula yango ya bien, toyotyanga ni projet yango sur na g. Sikoyo eyosala mpe kati tokosala projet yango. Mama Israel mpe mpena akwei mpena akoka sofuta te. Naye kozonga Congo Media Channel, na propose Junior, mwana ya Kudura, Junior Kudura, place mpe aza soko ata émission na mission napesi ye mbote. Na propose Junior Kudura, nayebisi eke non, ntango na projet moko boboboye, Junior ayoselanga, ayotielanga nini na lofuta one nafuta akati, atielinga 250 $ mpo tokóma eda famille. Bapesi nga espace ale na qu'est-ce que osupa mama Israel. Nayebisi mama Israel: "Non, na projet moko boyeboye, nasalaka promotion ya biloko no pendant 15 minutes, ofuta nga 250 $." Andimi. Ale nake naluki susu mare moko kaka, mama Rachel moko ndoko mase bato akontisa bato mabumu. Nake su naluki ye. Donc à partir ya wana sikoyo nde nabandi sikoyo respirer na mwa mpe no ta mosu mwa fin du mois bofuti mpe otike mpe na mwa 300 moko na poche, ebandi osalanga bien. Eye osala naye kozwa marché ya Enis, mwasi ya ex mwasi ya Mike Kalambai, ayaki na boutique d'habillement nde na 24 na face ya Académie de Beaux-Arts La Rose. Naye oluka ye po ekoma sikoyo soki toyosala eloko, tokopropose yo promotion, tokopropose mpe tosala mpe publicité. Ngai na misa ngai na Fernando, so ondimi, tozwa mpo ba 250 $. Sikoyo tonake mpe Nice, andimi tosaleli publicité ya maison d'habillement, neleka mpe na bakina. Aye ondima tosaleli pub. Ale jusqu'o ya publicité, tosala publicité neti lobi leo na butu. Nabengi Fernando, nabenga esinga bio: "Vincent Pichu Mwanza alobi mo apesa biso caméra eza te, mo apesa biso caméra eza te, to reporte yango kaka." Ngai abi te, mpo eza na principe moko na vie oyo na opesa mpe bato batala nga. À chaque fois bando okuta na difficulté na vie, yebaki opportunité moko ebatami na nsima nango. Difficulté nyonso ebombaka opportunité na vie. Donc soki otali difficulté, ofandi, orate ebele na nsima. C'est-à-dire nga na ntongo jour wana ezalaki difficulté naa na copa 250 $, mais erate, elingi erate mpo nazangi caméra oyo baofilme biso ya DSLR mpo tosala publicité. Nayesi Fernando, nayebisi nga biyaya tosala yango oyo, tosala yango nini, toyaka na caméra DSLR cher mpo ozwa yango, ozwa tokobananga se papa tosala yango. Nayesi epesaka 20 minutes, navandi na boye, na se concentre, na se concentre boule. Image ya Bogos eyelanga, Bogos oyo cameraman na Vie du Public eyelanga. Ngabi Bogos koma cameraman, na se renseigner bake pa Bogos. Bogos okozi ba mutu moko oza na caméra DSLR. Ayesi nga bien, bon, nayebi mutu tozala memo pa Milon Nzumba oyo tozala ne na Vie du Public. Tokomi pa Milor, Milor abilanga non, nabengelo moto aza nango, Isaac Mbongo. Abengi Isaac, Isaac Mbongo aye wana. Lisolo kuta mabiso internet ya matoi na ngai, nayoka pa Mati Kasongo kala, nandoluka nimero ya Willi Musheni kaka koluka matolo na Jazz. Abengi nga, tokutana wana, nakuti na maliboso namona Mati. C'était comme ça, Mati abetenga basolo émission internet, mais natiaka na ngango mpena importance te. Sikoyo to tokutana ntango Isaac aye, toyokani mpe prix. Isaac ayaki mpo afilme nga, afilmele nga publicité, biso tomonte. Donc sikoyo tozwani car, tookende na Isaac. Nde Isaac ando explique nga: non, biso toa bajourna to, nga na réalisateur ya chaîne moko ya YouTube, Avis du Public. Nga: oh, chaîne ya YouTube Avis du Public nde nini wana? Ayesi nga te, eza baémission elekaka na internet. Nga: ah, biloko mpe naoka kaka bainternet, bainternet ezalaka nini? Ayesi nga: abi te, mo nde batalaka biso na baTV awa, kuna mpe na poto bato batalaka biso. Abi neti yo bondo ozalaka propre, oyo boza mpe bo boye, so oleki na internet ekosala yo. Oh, eatire, intéressé nga. Nga bi: oh, ah, bon, tokenda tosala émission e tosala na publicité. Nga na kota internet bongo. Et c'est à dire quoi? Naolakisa oke ezalaki difficulté, nazangi caméra, mais ntango na affronte yango, ekomi opportunité oyo lelo esali nga lelo nde naza boye lelo. Donc ce jour wana nalobaka ke bon, c'est bon, comme caméra eza te, to reporte kaka, mais ntango mosusu naza oyo na lelo te. Donc j'ai affronté cette difficulté là et esalaki que après wana tosala mpe publicité biso mpe eleka bien. Et après nde sikoyo toyoko toyo sikoyo toyokota sikoyo internet avec Isaac Mongoki na rappel reconnaissant, malgré que abetanga mwa babateme na bebandeli wana, eza baréalité boulot, mais sauf que na s'intégrer na internet bongo. Isaac moto apesa yo goût internet? Isaac moto apesanga goût internet. Donc ye moto alakisanga ke so oye internet, makambo efungwama. Mais tant qu'on a une vie du public, j'ai rencontré beaucoup de choses, eza mpe so importante ya kobeta place, surtout ezalaka makambo ezalaka ya malamu na ya mabe. Et après j'avais pris la décision osala La Voix du Peuple oyo lelo nakoloba ye Nzambe ayoka baprière na nga mpo na nzela ya La Voix du Peuple. Nzala, donc nalonga nzala, nalonga transport, nalonga avion, nabali, nalalaka na ndako moko ya bien, nazovivre bien, nazosunga bato oyo mpe baa na babesoin. C'est-à-dire na nzela nango esalaki nazala oyo naza lelo na famille na nga, na entourage na nga, et on continue à vivre avec ça, et il y a encore d'autres projets. Voilà en fait. Voilà, napesi Gastino Mangala, napesi ye mbote bisika ezali. Tomi koshite me toza mwa moke. Gastino Mangala ya Molex Aigle Noir, motema ana la patron, nanelaki bino déjà bana Ngwanzu, bana Dubai. Déjà le 21 juin nakozala wana na chinois, précisément na Ngwanzu, bachris Fego kani ezalaki bareine. Nazoya déjà le 21 juin, naza na Chine wana. Ndenge kaka tomesaka kozala, Herman Engumba depuis Dubai. Les jeunes millionnaires, les jeunes millionnaires. Napesi wa mbote bisika ozali na Dubai wana, bozalaka zalaka très bien. Vincent, tocomprendre parcours na yo, bato bacomprendre, découvrir Vincent. Donc toyeba ava tokóma na likambo moko. Vincent, wana na kolinga na age ne bana na bavie na yo, vie amoureuse na age ne? Nzela nakanisa bien 15 ans. 15 ans? Eh. 15 ans bandi kolinga, eyaki wana nde nini? Inspiration ezalaki ndenge nini ka bandi kolinga yo mpe na bapasi na osei wana olinga no ndeni opesa mwasi nini? Non, basi bazalaki toujours wana. Au fait, ngai ndolinga na 15 ans, grande sœur, grande sœur na ngai Nanu Dikambala abanda kobala. Ezalaki sikoyo bazwaka bafille d'honneur. So bafille d'honneur oyo bayaka kobina wana, koma fille yango ezalaka Swaz, nabosana komoni te, Swaz. Donc bando ya kobina sikoyo ezalaka biso tout, cousin na nga Gos Dikambala azwaka mwasi moko. Donc biso tout tozwaka, zwaka, zwaka, zwaka. Nga mpe sikoyo, nga sikoyo momi na ngai ezalaka Swaz, mais momi yango asalanga nde boye. Donc asalanga boye na sens ke ayaki sikoyo plus âgé ke nga. Sikoyo ya omema nga na bawodi moko boye, nakoka te. Mais kotombe mpena amoureux mpena ya mwasi mpena nalingi ezalaka 16 ans, fille moko boye, nabosana mpe komoni te, Tantine. Tantine ye nde ye mpena nde tobanda bolingo 16 ans et puis todémarre. Na 15 ans wana, na 15 ans obe mwasi nini? Swaz. Swaz, mwa baembrasse pa mpe ezalaki déjà okoma? Te, na embrasse ya liboso, moto mwasi ya liboso na embrasse ezalaka fille wana Tantine oyo ya nsima ya 15 ans ozalaka kobanga botala? Tolanda na bambangu. Est-ce que c'est oyo 15 ans, jour ya liboso to baembrasse ya 16 ans na aswanga minu. Okangi mokolo monoko? Te. En fait, tellement biso mbaye toyebaki te. Ye azalaki na ba 13 ans, nga ba 16 ans. Ça dit sikoyo tosala makambo biso mbaye toyebi te. Botala, botala ba film. Eh, quand tomona ba film, ma pa tobandi kosambrasani. Tobandi okana basoni. Pa boîte mo ezalaka kala, banali na banali ya boîte mo ezalaka kala. Nzoka elengi. Ntango na tie, donc totiani kaka minoko beto. Donc eh, ye sikoyo azwi lino na posanga na le ah. Aswa. Eh, ezoswa me nakotika te. Nzoka elengi. Eh, nasuka nazoka ta makila. Après wana. Non, après voilà, la vie a continué. Vierge nde. Te, nabima na ye te. Ah, nabima na ye. Oya ko découvrir nzoto ya mwasi na âge. Ah, yo ba émission naka nde ba question boye. Oza va mobali. Tala, après avoir ozwa diplôme d'état, ba zela ezalaka na 19 ans. Jour ya liboso likambo yango erosali ebana oyaka nano ekoye osoki obanga. Baza ba question to botuna ngai. Ozobanga ekoye erosali. Non, eza eloko ya mbala liboso, ezalaka mwa explication ezalaki non, etikaka kaka kidiba. Etikaki kidiba. Eh, kidiba kaka mwa kidiba, c'est-à-dire na comprendre te, na comprendre te, c'est-à-dire momi nakotaka na ye, ye sikoyo ni abanda makambo ngo avanga sikoyo. Abwaka mama na mbe. Te, aboyaka na mbetu te, sikoyo acompliquer ngai. Ah, ngai sikoyo nayebisa ngai bi oh, mais ayebisanga oyo toyosala nini na ngai so omonango église. Wana sesa. Otade apono. Te, biso sikoyo mpe biso azalaka nini, ezalaka moni kaka veni oyo toza Lukando mpo bamisanga bachamberlain, toza veni na biso yango. Sikoyo hotel moko ezalaka, eza juste na ti lelo hotel yango eza Solem, bato oyo ya kave bayebi yango, hotel Solem. Sikoyo Solem na lupango oyo ekangami nango eza na covid moko ezalaka wana. Sikoyo biso tobanda ozala aire oyo tomoto moto asazwi place na ye, donc mwa omati kwa fenêtre, bootani bato baosala na kati. Non, chaste. Wana non, chaste. Chastaka yo nde. Moto adéchaster ngai fi wana. Sikoyo do mitu ese ebeba, totalaka da bafilm na ndenge ya live sikoyo. Âge moko. Ah te, tokoza baâge, toyaki baâge moko ya baprès mpe baâge moko. Soki aleki nga, koleka nga ba un an ou 2 ans. Sikoyo ntango sikoyo toye wana, bandi ocompliquer compliquer oyo te, ye mposa ezalaka na esika toyosala amour. Après ntango nayebisi yango apale aya, tobandi ti ayobi kaka bajo wana, oyebi na omona bon, nga nanozwa da cour nde nanotanda okengela wana banini, tanozwa da bawalokeba. Ogangi otiki kidiba sambuti. Vincent, bocomprendre kaka, eza émission ozokati, osekaka mwa moke. Vincent, osala La Voix du Peuple. Vincent, succès. Vincent, osali makambo fiango après bovivane, après oboyi no ye susu. Non, wana ezalaki oyo fia naboya nini, oyo nabimani ya liboso wana, naboya nini e wana. Sikoyo ngai mamba osente na banga yango na niveau moko ozwa idée te depuis bomwana. Sikoyo eyosaki fion le tobima na ye, ngai alataka préservatif, eyosaki ye ta tosala préservatif epasuki, sikoyo na verse na kati, mon cher, mpona obike nakonda. Donc nakoma chaque jour namoki sikoyo soki natie zemi, Nzambe, soki natie te wana na nanga na bien na ba 16 ans na na mare na biso mpe na na palais wana so na ba 18 ans, pardon, wana 19 ans, pardon, wana so dada diplôme d'état na otanga ba gérant mpe na normal. Elo difficulté na te, toi bien vraiment, mais na obanga kaka ke problème ekoya boye. Sikoyo jour fia na yebisanga kaka oyo na réglé deux jours mpe na boyaka yango wana mpo namona namona onire yango kelinga problème na vie. Bon, c'est aussi l'âge, hein, à ce moment là. Mais après tokutana barelation amoureuse oyo wana eza baréalité titititi, après toyokobala oyo tobala lelo, Nzambe apesa biso. Voilà, bah, félicitations déjà na déjà 2 ans, une année déjà il y a des mariages. Une année, bon, une année ya mariage po biso na église nasambela, tokontaka mariage religieux. Donc mariage religieux tosalaki yango na décembre, mais ya coutumier na civil tosalaki yango na mois de mai oyo. Donc le 19 mai nde ekokisa une année. Donc mais soki tokonte église mpo makambo tu tobandaki wana, makambo même ya koluka bana tobandaki wana na décembre, po avant décembre tokoka komama obota te mpona ye wana mibeko église. Donc décembre nde tokokisa une année na mariage. Voilà, Vincent, lelo ye na La Voix du Peuple, bosali carrière na yo, tomona baboule nyonso oyebi, ozali moto baboule, bavérité face, rencontre, batribunal, tosuka na wana. Zela, nazoya wana, nazoya wana te, zela, nga mpe nazosunga yo. Mpo yango nde ezwaki plus ampleur, oyo eningisaki mpe makasi, malgré na côté musique. Siko qui est le fondateur to babaka le créateur ya nkombo wana Tribunal? Voilà, eza kaka koéclaircir bato. Première émission ya Tribunal, nasalango na Julien Botalata na Pamela Shekola. Pamela Shekola, place aza, aoyeba. Tosala première émission, tolobela makambo bacombattant. Tosala yango na Mama Falai, mais ezalaka na nkombo émission Sujet du jour. Comme émission ezalaka Sujet du jour, la conception de mon émission, c'est quoi? C'est-à-dire que na chaque émission tosalaka, tomonaka bato basalaka badébat, au moins boyokani, yo ozala pour, yo ozala contre. Mais ngai na ngai tosala émission moko oyo ezalaka toyokani te, ke ni pour ni contre, c'est-à-dire moto apesa point de vue na ye. Soki ekotutana na yo, c'est bon. Soki etutani te, etutani te. C'était ça la conception de mon émission. Tolobela yango. Et deuxième émission, nasala yango na Fredi Akimbe na misala nga Le Valable. Troisième émission, nasala yango na Fredi Akimbe na Frank Stemai. Quatrième émission, nasala yango na Frank Stemai na Mike Lokamba. Oyo kuta esalaka ke tolobelaka, tosalaka nini moko ya JB, esala même ke Mike Frank babizongisaka bavideo na ye wana ya basextape wana, ecréa suka na engombi na internet. Bato so bakose souvenir, tozala nayambaka Frank na Mike Lokamba. Émission wana esalaka déjà succès akosakana te, nkombo ya Sujet du jour. Et après baémission ekolanda nde naye koinvite Jazz. Jazz ayaki comme invité. Nalobi na banda koconcevoir, nabengisaki ngai, nayaki ngai, nabengaki ngai, naye ngai nayobenga mpe Jazz. Ntango naye obenga Jazz, Jazz aoya na touche na ye. Touche ya Jazz ezalaki un peu différent na biso nyonso, c'est-à-dire azotuta biloko moko peut-être yo kobanga koloba, okoba oyo na TV na koloba te, mais Jazz aoloba. Eyopesa sikoyo en chaîne émission susu ampleur makasi. Et Jazz aki soki aye na émission adoba: "Lelo tribunal, lelo toye kosambisa, lelo tribunal, lelo toye kosambisa." Sikoyo tellement lelo toye tribunal, tribunal, nga nabi: "Mais Jazz, émission mpe tokoloba so mpe kaka Sujet du jour ekoma mpe kaka tribunal, ndenge yo olobaka to lelo tribunal." C'est comme ça que kombo ekoma ya Tribunal. Ozwaki idée wana, concept ya kotyango? Kombo ya Tribunal parce que faut tozala vrai. Jazz ana eloko moko boye, babiloko na bakombo esimbaka fort. Balobaka kaka, bato be bayeba teke Jazz moto asala yango. Balobaka kaka, basalaka kaka crine moso toningisa Zaire oyo basala même na bapolo crine mosusu oyo boloba mikolo batumbutumbu totokana mama na likambo. Donc bacrine ye erataka te. Aza moko tala mpe aza mo makasi na biloko wana. Ezalaki eloko wana Tribunal, tribunal. Jazz, kombo na Tribunal wana, to asinga totyango Tribunal, ekomi mpe Tribunal. Nde mpe toévolua e okóma mpe na ba ezwi mpe baampleur ndenge etikala mpe ti lelo. Après ye, ntango ayosala chaîne na ye, akoti yango CPI. Donc voilà, donc kolobaki eza ye, non, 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 wana mpena akosi. Soki alobaka ezalaka ya ye moto aya nango, akosi, parce que je pousse. Soki bato bana kolakisa même na balien, c'est-à-dire ye aye comme bainvité bano, ngai ayeki idée émission na nga naobengisa, mais sauf que koya na ye epesaki susu pouce, coup de pouce makasi na émission, epesaki susu ampleur koleka ndenge ezalaki liboso. Donc voilà un peu. Histoire wana, eloko na bino ezalaki bien, mais eloko yango ekufaki soko wani? Non, Tribunal ekufa te. Tribunal ti lelo nasala yango, na tosala le plus récent, ebetaka bavika nde bano obeta bango nde bazalaka su te. Mais Tribunal, c'est-à-dire ezalaki bainvité, mais bayokoma bainvité permanence, ekoma mpe ke sujet eza Jazz aye mpe na sujet na bi. Bon, lelo sujet na nga, nga mona oconduire bino, bointervenir. E nga mpe na moko préféré mingi Jazz aconduire basujet, mpo azali na aza na mwa tactique ne moko boye bandopesa mpe elengi na tribunal. Mais bango, il s'est fait que bakenda, mais tribunal, ça continue à exister. Moi, je fais cette émission tous les jours. À chaque fois il y a un sujet, tout ça et bato batala yango ka. Voilà. Sikoyo lelo barelation nini bozanga na bandeko na yo misusu wana, bafrank na bajazz? Frank, on est en bonne relation. Na problème na mutu te, naza problème na mutu te. Là vraiment, je le dis tout haut, naza problème na mutu te. Mais yo na ngai toyebi ke monde na net, soki ozosangana na bato, ozalaka na baproblème. Donc mpo ozala bien na monde na net, il faut ozala na coin na yo. Oza no na problème na mutu te, bokutana na nzela ndeni bien bien, boseki, mais c'est-à-dire ki pire kokutana nde ebo neti nga na selon ndenge na monde na même lelo ekoma o Vincent boye, Vincent boye, ezaka mpo nasanga na nga na bato, mais avant ezalaka nango te. Donc mais kolobaki na problème na mutu te, c'est-à-dire mutu tu nakutanaka nde na nzela, mbote mbote, voilà. Esine net. Frank Stema ekutu, tomonana, tozala tomonanaka na biso, tout le monde. Naza na nga bien na bango, mais na préféra nde eke lelo tokomi mpe na tobali mpe toa mpe na babelle famille. Donc faut nazala mpe na personnalité na nga moko boye mpo bato barespecte nga. Il faut nga mona mipesa valeur mpo bato barespecte nga. Donc na comprenaki internet jeune yango, bato bayebi, bato balingi kosalir bato facilement. Et moto po asalir yo, seke approchaki yo, bomelaki, boliaki, bosekaki. Mais soki eza nango te, omonaki moto akozala audace wana, taloba babêtise na komona, akolalaka, alamuki, bano invente makambo. Donc na préféra na garder kona, mais sans rancune, voilà. Wana tomi na suka ya émission na biso. Eloko nini, mauvais souvenir oza nango na vie na yo, na parcours na yo mobimba, otali soki nayebaki? Nauti oloba ngo tout à l'heure, c'est-à-dire ndenge na embrassaki bato ya presse en ligne, na regrette yango fort lelo. Donc ndenge na embrassaki bato ya presse en ligne, donc c'est-à-dire nako, c'est-à-dire nazwaki bango famille, mais en fait ezalaki na bwani ya te période wana. Voilà, donc mauvais souvenir na ngai yango wana. Problème mosusu toyokaka, otali mpe boye, motema pene suki, mais que faire? So oyebani, tout ça bani. Namona siko nde nazalaka avant nasangana na ndenge nakoma, namonaki babilo mosusu ebima, omona eloko moko esalama boye. Nga bamasolo mosusu nayoka, naocomprendre te masolo ebandi wapi, ewuti wapi. Eza, c'est-à-dire soki so bando oyokana te, bando koexplikaka bato mbanga mpasi. Donc sikoyo namonaki, ah, depuis mpe nasala ngo, namonaki moto mpe kita, ekoma nango mpe kimia, osala makambo na yo, voilà. Mais mauvais souvenir na nga na presse en ligne, yango wana. Oyo basouvenir ya kitoko oza nango na mosala oyo? C'est tout ce que je suis aujourd'hui, hein. Tout ce que je suis aujourd'hui lelo, nde nazoloba, je suis très heureux grâce à mosala. Donc je suis reconnaissant à Dieu par rapport à nyonso naza lelo. Donc bon souvenir na ngai ezalaki Nzambe afulukisi nga na nzela mosala, parce que lelo mosala oyo eza kaka te ke tozwela yango mbongo na YouTube te. C'est-à-dire que lelo okomi mpe, c'est-à-dire efungoli biso barelation bato. C'est-à-dire nakende neti na Dubai, naomwa mpenaki bato mo bayambi nga na ndako na bango. Napesi mare na biso Pamela Mbombo te, c'est-à-dire ayambi nga na palais na ye, aoservir nga, naolia, naomela, baomema nga na bapartout. Donc nakutela Adam, vie nanga Adams Business mpe place aza, napesi mbote, azwi nga ye mpena. Adam Business, napesi yo mpe. Aye mpena na hotel na nga, tobimi na femme, atambwisi biso badubai mo, totamboli na ye na frais na ye. Na suka nango mpe atiki bino, azwi mpe mwa moke, apesi yo non mare boye. C'est-à-dire sikoyo tu wana nazwi yango mpona te mpo toyebanaki nde na quartier ne mpo atala ye nga na TV. Donc barelation, donc efungoli biso makambo ebele na vie, tozwi ebele na vie grâce ya nzela internet. Oke lelo mpe tozali kaka na nzela YouTube, mais tofungoli mpe babranche mosusu na vie. Ke omoni mpe oke Dubai, bato bakanisi peut-être oke vacance, moke oluka solar e bala wana to. Et puis banzela na badubai wana, toyekoli yango kaka mpo toyebanga nini oluka su mbongo kaka na nzela ya YouTube, mpo bato wana naokutana na bango, bayebi nga kaka na nzela ya YouTube. Donc naka mpena reconnaissant na Nzambe mpo. Et puis je me dis que ti bato batusu bakomela yango, Vincent, ndenge ocontinue na médecine te, médecine akocontinue yango, mais eloko Nzambe apesi nga oyo nakana te, na raisonna te, na bula te, c'est-à-dire faut nazwa yango mpenza na limemia, napesa yango valeur et puis namema yango place oyo nga namoniki na komema. Médecine eza passion na nga, na kosala yango. Et puis grand projet ya vie na nga eza nasa hôpital na ndenge lokwa babondeko. Donc mpo nakóma bongo, faut nabose mpo médecine na Kine eya eloko te ya mpia, eza na l'art te. C'est-à-dire so oza mpena besoin osala bavision ya gaya, médecine na Kine efutaka te. Moi, j'ai mes amis oyo tobanda na bango médecine yango, lelo baa badocteur, mais na ndenge akomikumisa te, namoni nanga motu te oyo aza plus stable koleka nga. Ozo comprendre? Donc j'ai compris que ntango mosusu vision na ngai na osala un jour hôpital na monene, Nzambe alingi nao na stabiliser mamo na YouTube mpo un jour na bacope na mosala sala esalaki un jour na réaliser grand rêve na ngai, nga moko naza médecin directeur hôpital wana, voilà. Voilà, babi Gastino Mangala, Gaston Mangala, napesi bambote bisika ozali, bana Montréal wana na Canada. Balobi le 20 décembre. Ata na valise. Yo deja okende, omoni liso na biso ndeni kati concept yango ndeni? En tout cas, makambo nalobi leo, na naloba yango te. Makambo tu nalobi na émission na naloba yango te. Donc yo moto obimisi ngango, donc fayika ezala kati. Message ya bato baolanda awa na Congo Liziba TV mpe badédicace. Congo Liziba TV, babi so babi batanga 5 chaîne YouTube eya na makambo mikolo oyo, oza na kati. Donc plein succès nango, bato bacontinue kosabonner ebele ebele, parce que yo mpe ozoya na batactique na yo po internet nde yango oyo. Donc plein succès na yo. Et puis naleke TV oyo mpuna tozomona bagag, bathéâtre. Donc plein succès mpe nango, Nzambe abatela yo, makambo eke liboso, okende, okende likolo, voilà. Obwaka te. Libanga na ngai mingimingi na osengaka nde na bato oyo baza mposa esalisa bacontainer na Dubai. Donc ndeko oza mposa osalisa conteneur na Dubai, peu importe eloko yango osala conteneur, ezala mituka, ezala côté construction, ezala côté badécor ya ndako, tout ce que vous voulez, bocontacte nga Vincent na numéro na biso 089 769 80 55. Toredo osala conteneur dans de meilleures conditions et 45 jours après kosala conteneur, biloko ne ozala na Kinshasa. Wana napesi Winner Star Cargo, tozotravaille na bango 15 ans et 16 ans d'expérience avec Winner Star, toza na bango. Et puis napesi Herman Nguma, le jeune millionnaire, na honorable Yann Bongimbo mpe bango mpe BGB eza wana mpe. Donc tozotravaille na bango. Et pourquoi pas penser à mauvais Adams Business, napesi ye mbote. Zeka Luzeka, napesi ye mpe mbote. Napesi Zwe Chibango mpe mbote ebele place ozali. Madame Pamela Mbombo Christian, place oza mpe mbote ebele. Napesi mbote na président Donis Ngambani, Julie Kitima, donc mimi yakomi sénateur Ngambani, Julie Kitima, Echeveri Mozango. Bon, pour moi bakoma mingi nde famille. Et puis na bandeko tout oyo batali biso, voilà. Merci. Na place oyo toza Odilon Mampuya, balobi exemple à suivre, c'est-à-dire bwana mposa bolata kitoko ndenge na Leketu tolati boye, na koleka oyo biso tolati boya na exemple à suivre, opala numéro 24, esika bokokuta biso tu tozalaka awa. Leader Henri Matushima aza wana mpona kocoordonner makambo ekende bien. Donc toza awa, mare na biso mpe Rachel Musolongo, bafantaisie place aza, napesi ye mbote. Odilon Mampuya, exemple à suivre, voilà. Merci, totelema na biso Vincent Toulouse, merci. Nga mpe nasepeli makasi. Balobi bosabone mingimingi na Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Leke tuna bino ye babi ya Papi le Roi, la carte illimité, formule asuka bilanga ya baero ya Papi abileke ti mutuka ezokangama boye ndenge nini, eza combien mpo badendwa nango esaka bien. Herman, ozwi message bientôt la makambo ya bien. Herman aza wana, salandela ngo. Te, déjà yo ozalaki tuna tuna biloko yango ezalaki oyokaki. Merci to olingaka Kevin epanda Lekesho mingimingi nde bana mingi ya Ngwanzu, ya Ngwanzu. Le 21 naza wana, nakoya kaka, toza wana kaka. Namoni Tracy Kambi, mon partenaire Lionel Ekambi, bato tuna linganga Kabongo Kasongo, babi bientôt là, babi Edingoi Emomo, babi Joli Kabele, Joli Kabele oyo nani nani, ah, Chichi Chibola, Chichichi Chichi, madame mwasa mbongo, basi bambongo baza bango na Paris, bada Chichi Chibola, bada Joli Kabele. Soza mwasi bada, soza mwasi oza mbongo a mwasi fo bien oda bada Miriam Mokonzi, bada Chichi Chibola, bada Joli Kabelo, bada Julie Weston. Mais mingi mingi merci moto asombeli nga billet mpona kende Chine, alingi natanga komo te mpe aboyi rankine. Bato na balingaka te. Nga mpena na yo comprendre ke c'est-à-dire nayebi te so ezalaka nga bato mpena basolaka mpena na baniveau moko boye, balingaka mabanga te. Aboyi na ye kotanga na okomona nga te leke, parce que so otangi komona nga, biso otangi komona nga moto wana asilika. Asilika te, ye kuta eza kutu moto ya makambo wana te. Puisque motu wana mpe déjà motu mwa nkodi ya motema mabe oyo nasilisa makambo nde nyonso aosilika na ye, lingaka su makambo te na nsima. Kama ezalaki bongo Fredi Nsoki leke tu na bino yeyo kati oyo boyiba na bino te, bocréer nde ezala bien. Tomonaki batribunal, bavérité face lelo nga ti vérité face nayebi so oyo nakende ya Dubai, jo Dubai nanga liboso c'est ça, navandi awa baota vérité face na dongoli mpe nasoka liso, ozotala bazoseka yo veso asa bamba solo to ya lokuta to nini. Eza meilleure émission na nga moko, mais émission na nga mpena baka meilleure émission nasala mpo nasala bauta wapi yango, meilleure émission mpena nalobaka oyo mpena. Okota bafétité mpe bamusicien, mais eloko te bato aza kolinga ningaki na Dubai navandi boye. Te, ti lelo balinga yango. Te, nga mpe na Dubai mpe na papa Chuchu na Dubai. Papa Chuchu. Navanda papa Chuchu, navanda papa Chuchu, ozotala otala yango internet mpe ebebi, franchement. Te, ebebi te, ebonga babiloko nde sikoyo ya basali ti nayebi soki biloko etalama na YouTube eza baclip, bagag, bathéâtre et puis baémission politique na baémission moko, tout ce qui tourne à l'actualité, bagenre baboye bavérité en face bani. Mais babiloko wana bando bato bando osalasala wana ya bakofinga ekomi kaka batemps fort. Donc moi moto aotalaka o kinganda finga, moto atali kaka temps fort, yo omona yo 50 mille ndo batali kaka ba 1 minute, 1 minute. Donc, voilà. Merci na bino tobolingaka Kevin Epanda Leka ci bosepelanga. Abonnez-vous, abonnez-vous, tomonani mbala nsima. Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous.